biyembelo ya yembi wana unga na yoki yango na lobaki yango te azo réponse ne lelo te lobite na azo réponse na ye c'est ce qu'on na makanisi ya na ye il faut ba la 4 musiciens 2-5 musiciens ba tota mwa makanisi wana po ya nini biso na mboka na biso makanisi wana ya lakate makanisi ya mutindo boye mokolo akoya na kati na na likambo tata koya na kati na likambo akoyebi so ya bite njele ya lipo ete ko mwana yo ati matanti ni ba na yo wanga kutoma ile wana ko bi na information na kota ya ngo ba bite mwana yo musika na mputu kuna me makanti ya du a bengi ba tata yo kulu tuna de ki ba ke ko ko vande pa na ye ba o kabilo ko ya kine yango e nikolo ba nini et ni que banini wana yali makambu be na kati aye na pantel te aye nde koye bisate ele ko ngana sali ba tata ba mama ele ko wana yali mabe o bien ezali malamu alors ele ko ngana se petit makati papa koti ke ele ko yo mutu sali boite ole ngana ngumo kili kuna okati tango soko 8 km 10 na moto yao mais zelaka na ngubo ngo ya seko na mukanti na mutema na yo au salaire loco, au niko tongandako, bien gamme maître maçon, à côté andako na yo, à côté tongandenge, nini. Ndekonanga biye, bijou. Merci. Ben pression nanga pona poko alelo. Ezali ya isengo. Isengo d'abord ya komona ke, na kati na bana na baleki. Ndenge papa wendo a witu koloba. Parce que papa c'est le bagnon c'est comme pas cassé à lobby la banzi est un dictionnaire mater nous c'est un akatiwana nako et loga les bosses que c'est pilisinga ils allent n'encola naie les canisses motin douana le coup moloké d'abord na tata ou ya botier parce que tata ou ya botier a longi et dengenini au coco memia baboti mususu bazali kwa ngamto na boti yo yami bale na banzi na lobaka boyi moto oyo ayebi ko lula moninga soko alati pe na se mutema ya kumisa bya ande ko nanga alati kitoko ha ye wana pe koyeba kolata parce que tango so luli moninga yango nde kotinda yo pe oluka olata lokola ye na banzi mbala musu na lobaki lo lendo na mbongo basala kazando mo kote soko lendo atika na ndako zando mbongo ekeza mbongo akeza ndo parce que so batambuli nzela moko eko bongote ndenge papa wendo alobi wana tango yo soka mati lo lendo ti yango na musala mbala musu so poko mine sika ngote donc omonike de l'autre na tina mingi ko loba na mwana te loka to kumisi malongi na mateo papa pesaka ye ya komemi ya baboti ya kutuna po olia nyama ikilate bango bakoko bato balobi ke mwana tunaka ah nyama nini wana na mesa wana akolia nyama oyo bapekisi na libota na yete o pe andi maketinda kendo sombelanga ke kendo sombela akufa pe nzala te donc na yoki musala to si toki na lobi ke moi si akobotaka na miso bato nyonso tute toza na jour toko benda ye pembeni soki toko longola toko longola soko toko bakisa toko bakisa mais nzambe asunga ye bolanda nzambe na mokili ye nzambe tala mwana oyo ye alandi tata wendo oyo pesaki nga na mokili ye sokina kokosa yo moko koyebai oyo mai nzambe asali na mokili e pona biloko binso e okolia nde komela maye mpe kotambwa na nzela e botika nzela ya molili e
Oh, yonzambe alingite botalangai tata wendo muziki nangai na transisie. Zezie yo makolo bakie osali bongo sala nine makambo na mokirie kowela kisite kowela mbongo te nzia ya mabeko kotate basantu banto bakonzemba Bakondembei Bakondembei Akato keita tae Oh Non. Oh, mais là vous parlez de quoi n'importe. Moi, bonne chance. Merci beaucoup. Maman n'est pas si mingé. Toi, tu l'as fait. Toi, tu fais la paix. Tu l'as confié en paix. Dans mon peuple, il y a copé d'aller maner. Tu l'as confié en paix. Dans ton belle masse, il y a cotonga fatigo. Atala pona somba nde sapena mobimba bongo linganga ye mama ayo mama bango na papa mbele.